ezana ngoma la mukaka kasinde bango bazo yebisa ba tuté brisque ma boy biso toteka ka biloko moko epolaka soko ba okanga biso 2 semaines soki 3 semaines to yebite siko ba biloko oyo ba kupesa biso mbongo ba kosala nini bona ma biloko oyo epola fale ba la ka biso ba la ki biso ja ba okanga mukolo boy biso to yebito to teka malema leme to sisa biloko wana siko oyo komi ya bambango mbango boy siko biso ba mama boy to lela ka awa makamnyoso ka awa to sana mibali to sana ba veve siko ba ko bakisa biso mbongo na biloko oyo epola wana Mambo a masque, il faut que tu aies un bango. Pour que tu aies un petit peu de temps de côté. Tu vas passer, tu vas petit peu de bouillard, tu as un micro, tu es karaté, tu as un abisso, tu as un guéri, tu es karaté, tu vas vivre un passement à Kassi. Et bien, il va ça confirmer. Mais abisso, tu vas vivre un déni. Tu vas te dire, tu vas vivre un déni, abisso, tu as un bon côté, tu as une motivation. Oui, moi, je suis le bi. Mais pas si ezanini congolais mingi mingi aviva na to di jour ezan mutu suki onan na tongo abina ndako le temps azaka na 1000 francs ayina wenza somi moi na 1000 francs ateki moi 1000 francs comme 2000 francs na poka ti ko 1000 francs 6000 francs akela ndako asungi bota nae so but suka ya jao lenyu asuka na obombe na ndako pana des semaines abimara ta sa elo morote akola ndenga nini kutu baka ya kona virus kutu ekozala muke mais oya nzala en tout cas ekolega pena mingi mingi makasi pa masque na kolata me ko kanga wenze en tout cas biso to ko kate po tozana muta kolesa biso te biso to liaka par jour tozana mbongo te so bolingi boya ko tikela biso ba sac ya loso moko moko na kata wenze simalango biso to vandi po to kolia loso mais est-ce que bazana souci à peuple bazoué bandenge peuple azo souffrir awa na mboka na biso misalizate peuple azo vivre na taux du jour ba mama bazo sunga mabota na bango na taux du jour suko ba kanga batu pendant 2 semaines to boy teza pour na santé pour na to se protéger mais est-ce que bazana souci à peuple Soleil News Info Diata Bao Mbote Bandeko Balandia, émission caméra et l'équipe partout avec votre humble serviteur Obose Pelaka. Lolenge Asalaka Moussala Naye et José William Mouane Babotsuaye. Azaka toujours on a pour Nabino ko Lukela Bino ba information. Enfin que Bino ba abonné à Soleil News Info. Bozala informé ma camouzo passé partout dans le monde. Là je dis bonsoir à ma patronne depuis Belgique, Maman Soleil Diat, à la maman de Ezosé, petit mais costaud. Sans oublier. Gilove, Mobali Mbinga, Bambo Tenayo et Tina Diata. Kaka nena lobaka, Moussa Nsoko Tambola, Kozenoba information. Lelo, to tambo na komini ya kitambo, to solola, nabana kitambo, concernant makam oyo, bakonza mboka, basina kozwa, ba disposition pour nabana kitambo. Toko, solana moko na moko akonzi mako répondre na mituna na biso, parce que balobike. Kitambo na limité et singe li ezala confiné. Est-ce que bana kitambo ba kondima kozala confiné pe proposition o ya masque parce que nan nous ba acceptant ngote. So ki seulement si ba acceptant ngo bana kitambo ba kondima kolata masque pe ba kondima kozala confiné to tambo la na moni pembe na nga awa papa azali na romeka un peu ko sula na ye et po Allez, qui a un peu répondre à ma question. Bonsoir, papa. Bonsoir. Ok, Niko Yebisa, Bande Kouya Soleil News Info, ce que tu as dit dans la commune. Tu as dit dans la commune, il y a Kitambo. Ok, papa. Na yebi ke bozali na difficulté na makam oyo zo passé le bisou ya maladie coronavirus. Selon ma disposition, au mokonja mboka asina kozwa bana kitambo. Na bana limité basa la confiné pe dossier ya masque tant que mona kitambo parce que le lot to kitana kitambo tant que mona kitambo so ki décision wana omukonja mboka sina kozwa pona yo mona kitambo koza la confiné pe ko lata masque pona yo o sepe nango to o sepe nango pona ngana sepe nango eza bien pona biso siko pour pesa raison oyo o sepe nango koza la confiné pe ko lata masque Na sepe nango po bazolo ba malade eza na mboka foko protéger foto landandele ta zolo ba wani ya mibeko. Okoki nini ko yisa ba ndeko ya
Soleil News Info, ce qui est dans la commune. À toi, commune de Kitambo. Tu as mangé des Kitambo. Ok, merci papa. Koki koloba nini na desi na makam omo konja mboka sina kozo pona bino bana kitambo ozala konfine pe likambo ya maske. Eske pona yo okondima ozala konfine pe okondima koko nini kolata maske wana? Le problème ça oui, biso to aba population bango ndi bakonzi baida biso. Mambo ya maske, il faut outa otona bango. Obisso to petit pepe to le côté to ba ta pas si to ba petit de débouillard ta micro to te karaté ba kanga biso ba kengeleri to te karaté to vivre na pas si mon kasi e ba ibe wa sa confirmer rien mais biso to vivre ndeni to ba ta to di jour to revivre ndeni nini eh biso to mongote to motivation te ba konza mboka e bo pesa e loco e pona biso ba peuple boye ba mope bo le bango bo pona gens pa ni boye de biso pour ça un biso tout va bien et le biso quand il biso qui tambo confirmation devant ndawu nga te gara te nadera ndé nadera tous les jours ce sera fin ndawu na vivre ndéni boye de biso et ça bien pour na biso to protéger pays et maladie mon Dieu doit protéger pour so protéger et mabé mais bon peut pas aider biso pour biso peut aider bango so bongo et si m'a pirater merci papa nanga na réponse na yo wan opesi avina yo merci papa oui mambo ngonda mboka lebi ezama bete ezama la mpo na bwate la biso mais pas si ezanini kongole mingi mingi aviva na to di jour ezama dusu ki na tong abina nda ko leta azaka na 1000 francs ayina wenza so mi mai na 1000 francs ateki mai 1000 francs comme 2000 francs na poka ti ko isa 1000 francs 1000 francs akela nda a sungi bota na yi so but suka ya sha le nyuwa suka na obombe na ndako pana des semaine abimara te sa elo morote akola nenga nini kutu baka e kona virus kutu e kozala muke me o yanzala en tout cas e ko le kapena mingi mingi makasi pona Congo. Ok merci bonsoir maman nanga bonsoir poko ko lo babande ko ya sole nous en fosso ko tozali na commune nini commune ya Kitambo. Ok maman nanga ebi ke oza au courant na makam oyo zo passé na mokimo ya bokona coronavirus mokonda mboka zo ba disposition ko confiner bandera ya Gombe lelo akiti alobi ke esenge bandera Kitambo li mete baza la confiner pe dossier ya ba masque de sa masque non ba confirmer ngote mais ça ça proposition ba proposer pona yo maman to mo poso teka awa pona yo on dit mi ko za la confiner pe au kondi makolata nini ba masque wana ba masque na kolata me ko kanga wenze en tout cas biso to ko kate po toza na muta kolesa biso te biso to liaka par jour toza na mbongo te so bolingi boya ko tikela biso ba sac ya loso moko moko na kata wenze si malango biso to vandi po to kolia loso toza ne lo kote to liaka par jour so to te kite bana ba kolia te tozo zela bino boya ko pesa biso ba loso si malango bo kangi mboka na bino. Ok merci maman, comment vous avez pris le cam Oyo, il y a confinement, il y a Kitambo. Papa, si tu as un problème avec le bâté, le cam Oyo, ce qui est le cas, c'est la souffrance, ma casque, il y a un peu de temps. Quand on est tous les jours, ce que vous avez dit, Kitambo, tu as un wapi. Ce que vous avez dit, c'est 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 que vous avez dit, c'est. Bon, merci d'abord pour la motuna. Et là, on a dit que le bas, ils ont m'abêté, ils ont bien. Mais est-ce que, bas on a souci à peuple, bas on a des peuples à souffrir. Ah, on a beaucoup cannabis, mais ça les a été. Peuple à vivre dans tout du jour. Bas maman va sur ma botte à la bango na tout du jour. Sur quoi bas kanga batu pendant des semaines. Tout beau était pour la santé, pour tous se protéger. Mais est-ce que bas on a souci à peuple? Bango bazana bambongo bazana ba provision na bandaku na bango loko kolia ezate ba kozala bien na bana na bango mais nous les peuples ezat en plus ezat bazo faire souffrir les peuples il faut bazana souci à peuple souci à peuple bango bazana mbongo bazana ba moyen o ekoki pour na bango mais les peuples o bazo souffrir ba mama na biso bela mukaka tongo pour bazo quand même ya kolia pour na bana na bango siko soki bazo bimate bana wana libota wana ba kolia nini. En tout cas, il faut réfléchir. Il faut que les gens soient en train de se faire pendant des semaines.
En tout cas, ce n'est pas normal. Merci papa Nanga. Et ça, on a la moukaka kasinde, bango baso yebisa ba touté, brisque ma boy, biso to teka kabiloko moko et polaka. Soka ba okanga biso 2 semaines, soki 3 semaines to yebite, siko ba biloko oyo. Ba pesa biso mbongo, ba kosala nini, bona ma biloko oyo ko pola. Fale ba la kabiso. Ba la ki biso ta ba okanga mokolo boy, biso to yebito to teka male male to sisa biloko wana. Siko oyo komi ya bambango mbango boy, siko biso ba mama boy, to lela ka awa. Makam nyoso ka awa, to zana mibali, to zaba veve. Siko ba ko pakisila biso mbongo na biloko oyo ko pola wana. To boy ite malade zali. Toboyite malade zanango kasi ndeli kambo oya kokanga wana bazula biso decision ah mukolo boyo to koya muta ko kima azate bo na mbaraka ka boyo to soyo ka lendi ba kokanga biso awa siko biloko yo ebola siko bilo bangona bandi kuna bangona ba consulateur etongi ba yebi ndenge ba kolela bongo biso to zanga ba mibali to za ba veve to kolela ndenge ye nini ye tala na mayo ba continue so oya mukilyo ba commissaire de zone bazaliawa tara mayi tso teka pembeni ya mayi ha ba lobila kama kamba mayi te tera sha yangwane kangama shiko tara mayi shiko to kosala ndengini tso teka bino moko bozo mona na zo teka na likolwa mayi do awa biso na commune na biso commissaire de zone ya zalakati aya ka pe awa pete azwa ka pe decision te yembongo lena libenga. Soka yeko kongola mbongo batike ajui na ye. Banda tengeli te tata na biso. Ye mta yeko tila biso eloko ya kushukula maboko au. Ye mako mtu nusara kana yawa eloko te. Toko vivu na ndengini. Merci mama nanga. Bon, mingi mingi pena ya koloba vraiment o ezali pona maladi ya confinement oyoyo tozomo na maladi confinement tozoyo kakaka mais ya komona boy na misu tozomo na biso te pona nini réalité za langote bon confinement oyo ninga bakangali na gombe gombe de toyebi kuna ba bourgeois bato bato mbongo bato sérieux balaka kuna siko bongo kanga biso na kitambo tena na nzoto ninga za kitambo isa ya santé kitoko kutu te sobo kanga 2 semaines 2 semaines ali na journée ali a soki 1500 tala mon ole ya mukie siko soka nga 2 semaines wana na osmute na kemi na pale na kembi forma mona kuvinzala balba na ngaba okemba mambombele e beba. Merci papa na ngolo bandeko balandi ya émission caméra et l'équipe partout baki musala na biso ko tambola ko zula no ba information enfin ko za la informer ma ko passer partout dans le monde ngai mona Moussa Nabino et José William, Oeza Moussa Nanga, Yako Tambola, Kozen no ba information. Boyo ki lo lengba ndekba sina ko loba, nali kambu oyo mo konja mboka sina ko loba. Confinement ya bandeko ya kitambo ra ndekwa limité. Le ba ki non to kita na kitambo, après to te to kita na limité. Boki bandeko ya kitambo ndeba sina ko loba, ba oyo ba sepeli nango. Boki ndenge ba lobi, ba oyo pe ba sepeli nango te, boki ndenge ba lobi, pe li kambo sou ya masque. Bon s'abonner massivement à la chaîne Abino Soleil News Info. Soleil News Info, la chaîne est encore et la chaîne est encore Makambuya Sika. Et la chaîne est encore Makambuya Sika. Éducatif et non Yabouzoba. Là, je dis merci à ma patronne Soleil Diata Bisika Izoamiyo. Merci vraiment la confiance au Lopé Sangai. Là, je vois Esosé Petit mais costaud depuis Belgique. Yangando Imobali à Pembe. Merci Nayo. Sans oublier Gilov Mobali Mbinga depuis Belgique. Merci Nayo vraiment. Sans oublier Tina Diata. Tina Diata, la fille à catalogue. Là, je dis merci à Alain Wakake et Lubu Yankolo. Je dis merci à Christian Wakake. Là, je vois Luvine Mobutu Wakake, le papa de Paris, sans oublier, hein, sans oublier,